Banda musique ya Congo banda banda vraiment na indépendance. Banda vraiment na bolikango. Ti ozoya. Eya na eya na eya na orchestre ya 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 orchestre congolais te. Ebeta concert na coût ya 180 euros na salle mythique na Europe. So oza nango okopesa nga information. Oh, eza te. Ezaka te. J'ai toujours fait penser ton bien-être bonheur au monde. C'est comme ça Donc, le seul musicien oyo aya na quartier la te na toute génération oyo quartier te elekana le seul musicien akota contrat na musique ya Congo na orchestre wana Ferre moto babanisela banzembo si bayemba Ferre Ferre aya na rythme nzembo na ye okompani bayokani basangani mpo batortinge ngai bolukeli nga nini. Aétouffe Ferre te soki tosalaka vraiment concurrence loyale ya musique yo mpe kota studio osala musique classique, la musique lyrique symphonique, okende na défi oyo Ferre apesaki baafricain, apesaki mokili. Ferre autant la musique typique, la musique ya rumba pure, mais andimi akende abrûler baéchelon, abrûler baétape ya komeka kokende na défi ya kobeta la musique philharmonique, la musique symphonique. Ntango Innocent azwi te, bakenda kopesa bango trophée moko boye na nzembo moko so se raté nzembo wana. Yo mpo okopesa nzembo wana trophée, ebeta wapi? Esimba te, yoka titre se raté, c'est ça. Basalaka babiloko na bango ba victime. Abimisa nani? Ferre abimisa nani? C'est ça, baréponse ya makambo. Ferre ezalaka kaka na ba F. Ferre asalaka ane majorité koyemba eza nango forcing, mais oyebi kaka soko forger okoma forgeron, c'est ça. Tellement on est infiltré, on est mélangé na ba ADF na babanda molenge, tozoyebana te. Mosusu wana alatela bacaleçon na mutu, libabe na banda nango banda kala, bacaleçon baza règle milateli na mutu, akakasa Ferre moto atia libabe te. Monatie botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye. Kongo te eye na mopepe ya sika, pepe ya sika yaya tobina ye. Kongo te. Sengala Césarine la Gauloise, Merlin Foursi Kabesa, Alema Nzenza Gizimo Se Mwamba, pourquoi pas Adi Denise moto tolinga kota na FG Fan Soutien Monde, ocomposé ka numéro au 0033 641 94 66 90 wana directement kozwa Guy Denise, oza vraiment mobimba. Directement je dis merci beaucoup à acteur Rigen Samper, homme vrai, bah vrai vrai héritier Iboula, pourquoi pas Luda Chris fil à l'aspect des États-Unis, président assemblée à États-Unis. Luda Chris fil à l'aspect des États-Unis. Pourquoi pas Lucas Echikito, le patron silencieux. Motema ya Ariana la Chocolino la douce. Merci beaucoup à Jofis, hein, papa social Nzungu ya Mene, Motema ya Rite la cadette. Nzungu ya Mene, Talaka héritier Ibula, makambo yango ndenge eza kokende. Pourquoi pas à Drisha motomètre Bebazibeba, Tchafoin, omona yango. Donc, boza vraiment mobimba. Oduno Kifuada, les grands pétroliers, boza vraiment mobimba. Aujourd'hui, moi, héritier Iboula, je reçois pour vous Gouve le Gaulois. So boa d'accord nanga, en tout cas, bo introduire invité nanga ya mokola lelo, réel plaisir ya komona ye. Donc depuis papa Hervé alobaki ete Gouve le Gaulois talaka na ngai. Otala yango bien. Otala yango kitoko. Bonjour Gouve le Gaulois. Bonjour mon vieux, boni? Ouais, très bien, boni yo? Santé neni, makambo eke bien? Bagola baomona na bango, bamona bopeto ona na baneti oko bilimisa yango, bosali vrai na vraiment. Donc so omoni na sentiment oyo apemaka bien. Dans so moto amoni yo, elakisaki opemaka no bien. Oyeba kaka oyo moto ya makambo te. Bongo soki otali kaka comprendre kaka oyo Gaulois vraiment. Voilà. Mais depuis que papa Hervé alobaki na Oliver, papa Hervé alobaki etalaka na ye, ezokende ndenge? Ka ezokende bien. Natalaki ka bana molengo banga bakota, ça c'est interdit. Train broyaki bango. Babimi libanda. Bato bayaki bayangi basala biso campagne ya déstabilisation mpona concert na biso ya Casino de Paris. Basaleli biso nde campagne, bato basomi nde babillet. Donc eleki bien, eleki bien. Donc naotalaka bien nga, chaque jour natalaka ka ya papa Hervé. Donc avant kutu papa Hervé aboka nga, sina banda kotala ka na ye. Donc nazo continue kaka mosala nasalaka, c'est ça en Mais fait. Lelo, par rapport ndenge ozotalaka ya papa Hervé, quelles sont des retombées, retour na yo, c'est comment? Retour ezalaka pa bafan, hein. Je suis soutenu par des fans. Je suis aimé par des fans. Soutien nyonso eza kaka te ke faut soutien mbongo. Spirituellement eza très important. Bazo soutenir biso, bazo soutenir nga spirituellement, financièrement et moralement. Bazo arme nga, bazo continuer nga koarme nga na baargument oyo eza solide, po mutu moko ta koka na mokili. Eya na soki babi président de la République azalaka na baconseiller, eza na ntina. Même kutu bapasteur baza mpe na baconseiller spirituel, eza na ntina. Donc nga mpe naza mpe na droit ya kozala na bato baarme nga. Yango wana eza basoutien. Financièrement eza basoutien, spirituellement eza basoutien. Donc je suis soutenu et je suis bien encadré par des Gaulois et Gauloises et des gladiateurs na bamoureux ya bonne musique, na bato bacomprendre combat toya nango. Nous, on est venu na kodéfendre cause oyo ezala juste. Toya te mpona koluka lar. Nga na fanatique yango nanga babengaka nga Gouvele Gaulois. Na nkombo na nga palais yaka ma Guéric. Mais na ndima komitya Gouve. Ezalaka nani? Nkombo na nga yaka kitoko, Guéric. Ah, Guéric, ok. Guéric, nkombo kitoko. Yoka azomona ngo ken. Oyokasi. Yokamona ngo ken. Oh. Oyo nakoma motu makizengi. Nga nanga Gouvele Gaulois. Ozanti make Gaulois. Donc je suis soutenu, donc ezoleka nango bien. Retombe yali. Voilà, retombé ça. Biloko mosusu ezalaka ya kati, okobimisa yango boye, toyebi kaka batima ngolo. Faut kobomba. Alingi biloko nyonso comme Tima ngolo yaya. Gouve Gaulois, tozane ah, Gouve Gaulois, lelo les gens ont fait des campagnes de déstabilisation. Il y a concert, il y a Casino de Paris, mais nayebi te par rapport ya ndenge bakosala déstabilisation. Nga na yo totalaki, tomonaki par rapport ndenge bazomema image ya Ferre Gola na ndenge mabe. Tant que Gouve le Gaulois, koloba? Mais déstabilisation ya Ferre ebanda lelo te. Yoyebi yango te, adéstabilisaka Ferre te, adéstabilisa bato ebele. Bazalaka na, en fait, bato ya ngambo wana baza na concert moko babeta na La Cigale. Concert wana erata, bakombata baboya. Eyaka mpe na Congolais moko fala beta na Olympia, ya tinda bafani na ye baboyi kote concert ya mise congolais wana. Tout à fait normal. Tofanda nga na Ferre okebeta na Cameroun, batinda ténor asala campagne ya déstabilisation ya concert wana. Mais concert wana réussite totale na Palais de la Culture na bango, na Palais de Congrès na bango ya Cameroun. Eza nani toyebi banini na bango. Ferre abimisi Regarde moi, bavote yango massivement na Côte d'Ivoire. Autiliser barelation zango na Côte d'Ivoire po banoye nzembo ya Ferre. Azobosana, aétouffe culture congolais na culture africaine, aétouffe Ferre te. So tosalaka vraiment concurrence loyale ya musique. Yo mpe kota studio, osala musique classique, la musique lyrique symphonique, okende na défi. Ferre apesaki baafricain, apesaki mokili. Ferre autant la musique typique, la musique ya rumba pure, mais andimi akende abrûler baéchelon, abrûler baétape ya komeka kokende na défi ya kobeta la musique philharmonique, la musique symphonique. Pourquoi ça? Yango aza chanteur, alobango: "Je suis un chanteur, je le resterai le même." Toyeba campagne na bango. Innocent, yo mpe nominé na biti, yo omona te babi bavote te, batinda bato bavote Innocent te, mpe baokende bavote te, baboyikota vote. Babosanake au-delà ya badébat tosalaka, eza honneur ya musique ya Congo, eza honneur ya musique ya Afrique. Bakende kopesa ntango Innocent zwi te, bakende kopesa bango trophée moko boye na nzembo moko so c'est raté. Nzembo wana yo mpo okopesa nzembo wana trophée, beta wapi? Esimba te, yoka titre, c'est raté. C'est ça. Basalaka babiloko na bango. Ba victime abimisa nani? Ferre abimisa nani? C'est ça. Baréponse ya makambo Ferre ezalaka kaka na ba f. Ferre asalaka yango. Mona Ferre aloba: "Mes œuvres parlent à ma place." Donc en fait, déstabilisation na bango ya Ferre ebanda lelo te, ebanda kala. En fait, faut comprendre n wana ebanda ntango Ferre aya la tine. Ocomprendre ntango Ferre akota orchestre ya vie na biso ya Montfleury, c'est par là. Pour faire ntango aye na latine, azongisa défaire bachanteur, baboka bachanteur, toyemba nzeoka, bazalaka bachanteur autotune. Feraka moto ya malamu, Ferre moto ya malamu. Omoni Ferre moto ya malamu, abomba bango. Ntango akende na orchestre, na comprendre ke bachanteur baza mingi te. Yango babandela nzembo sisisi. Le seul musicien oyo aya na Quartier Latin, na toute génération au Quartier Latin lekana, le seul musicien akota contrat na musique ya Congo na orchestre wana, Ferre. Moto babandisala banzembo si bayemba Ferre. Ferre aya na rythme nzembo na ye. Okomprendre, bayokani, basangani mpo batortinge ngai, olukeli nga nini? Victime, victime, bakoma victime, afeke victime ti. Donc Ferre balongoli kare, bapesi Ferre, bobanda koyemba. Sikoyo nga chef te, batya bango mibale na longiti, mafere akangi elamba, tobina luketo. So Ferre otuna luketo, akoyi miko oloba kobinaka, tobina no oyoka ngo omwa makambo. Ferre asa akanga elamba, kasi kote moto akoma victime, afere yango wana. Sikoyo banda mpe Ferre ayoka ye na tinda na ata libanga, azoyoka ye tu wana, ozo comprendre, po ane majorité koyemba eza nango forcing, mais oyebi kaka soko forger, okoma forgeron, c'est ça. Nde omoni emema ya koma chanteur, mais baFerre baza bachanteur oyo babotami nango, abotami na talent. Moi, je dis quelque chose: quand le talent est réel, le succès est éternel. Ferre azalaka na talent na ye oyo to ekolaka na Ferre, ezalaka nango kaka accomplissement, talent, tu comprends? Na moto mosusu ndenge aza na fa forcé, faut ya na influence médiatique, mais na ndenge mabe. Soko Ferre, il a compris que faut nazala compétent mpo lelo média elobela ngai. Lelo so média ezokumisa Ferre, eza par rapport à compétence ya Ferre, eza par rapport à influence médiatique na ndenge mabe te. Donc bacampagne ya déstabilisation to maison, Ferre eza papa obstacle. Ferre abeta Hollande, atya abeta bato, batya ye poa ti bakanga confinement. Ferre abeta na bateau, Ferre abeta na Lyon, Ferre abeta na Lille, ozo comprendre? Ferre abeta Élysée Montmartre na atya Ferre poa. Bameloma na bonne musique, bagaulois na bagauloise nde batya artiste na bango poa, ocomprendre? Ferre oke ebeta sale moko, abengi baartiste, bolobako, boloba bafani na bino bayako, bafana mpe baloba. Concert etonda te, video nango ti lelo officiel ezalaka te, ocomprendre? Concert ya pandémie, contamination. Donc concert wana tobeta yango te mpo totala fai tobeta na salle moko monene. Oyebele koFerre abeti, oyebele koBoateng azwa match ya Barça contre Bayern, bafenta Boateng, batandele mbeto, alala kasi lutu te. Papa, nozala to tokende U Arena, tomemi bango Casino le Paris, salle le plus prestigieuse de l'Europe. Papa, taka concert super VIP. Banda musique ya Congo banda, banda vraiment na indépendance, banda vraiment na bolikango ti ozoya, eya na orchestre ya orchestre congolais te ebeta concert na coût ya 180 € na salle mythique na Europe. So oza nango, okopesanga information. Eza te. Ezalaka te. Bango ezalaki ndoto, ezalaki rêve, abeta te. Aya nanga surtout bango mocomprendre maka bato baovide na VIP, bato bavie masi ete wapi basala récolte, babeta concert ofe kwa concert ya 2000 otana eza hotel. Yo kobeta concert na restaurant wana, eza hotel, eza restaurant mwa restaurant 4 table. Kento tozwi bango na veni de la justice, faka faka biso na Oliver. Oyoka nde akoma imam, ala fa yemba imam, oyebi yango te? Nayebi. Ototuna ekala. Ekala eboya. Ferre abisaki yo guerre, awenge ebonga, awenge wenge, tobimiseli no charroi ya mituka, amonani totandi mituka. Fo monaka Ferre atrichaka te. Ferre n'a jamais été dikobi. Ferre aza dikobi te. Ferre azo asomba mituka, yaka na Kinshasa te, asomba Ferre ya bango, basomba etikala wapi? Crédit, papa. Eza crédit, moyen bima eza te. Eza te. Soki ebimi na batembo baka nango disque di kutu batiki na defo, baotingama kaka na nko. So bazwango, ezala à titre posthume. Omoni bakuronaki, omoni bakuronaki vie na biso Joski nde bayaki kokurone, ezalaki à titre nini? Posthume. Bakozwango à titre posthume, t'inquiète. Voilà, voilà, bandeko bakolanda biso, en tout cas babi na titre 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 posthume. Eh pardon, eza mabe makasi. Voilà, bandeko bakolanda biso, concert ya Zongo banilaki yango suite ya Covid-19, troisième vague. Oyo nayebi te baimpression na yo. Bon, tonga papa Faci alingaka akomisa rumba patrimoine. Donc rumba engeki ekoma patrimoine ya Congo na ya Afrique. To honore musique ya rumba congolaise, banga bakomisa rumba congolaise patrimoine ya Congo na ya Afrique. Yango omonaki Faci abengisaki baprésident ya Grand Lac, tous les présidents Grand Lac bangaki bazala, même baprésident ya bacôte d'Ivoire, bavie na biso ya Braza kuna, yaka nani? Joao Lorenzo, Joao Lorenzo ya Angola, Joao Lorenzo ya Braza, ezalaka vie na biso Sasu, papa Sasu angaka azala, papa olobi ya. Donc omoni, suite à pandémie yango, omoni le Padre banda korépéter na orchestre philharmonique, na orchestre symphonique ya Ya ina. Po nga na noyebisa bato ke Ferre akobeta concert wana orchestre philharmonique na orchestre symphonique. Tokotengamisa ba ma meilleure chemise. Ezalaki déjà répétition par rapport ya Casino de Paris. Donc na Casino de Paris, banzembo ebele ya Ferre ekotengama na oyo déjà etengama, tokobuka yango lisusu. Donc yango moni le padre nde akorépéter na orchestre philharmonique. Donc yango moni, ntango troisième vague ya pandémie eye, toza na choix te, faut koprotéger bato. Yango moni tondili concert wana, concert eza reporté na date moko ultérieure. Donc tozela soki Covid oyo ediminue, esili nde Fatshi Béton, bakonzi ya mboka bakoreprogramme lisusu badate oyo bakotia mpo bakomisa rumba patrimoine. Donc Bacongolais bazala na Bacongolais baamoureux ya bonne musique, bamélomane na bonne musique, bazala bango motema kokita. Tongo tomema ezalaki rumba jingle banda Kasangulu ntina Mwanda, bato baye, tosangani na zongo enge ezalakimaki nkaka papa. Zongo kuna mai ebeta fraîcheur. Kasi ntango mai ezobeta, jugement mpe ebeta, ebalani. Sikoyo enge eza kitoko apisi Ferre obeta jugement na orchestre philharmonique. Voilà. Mabe. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup vraiment na Claude Lukeba Kweno babi, l'homme de jugement par défaut, garçon de disque. Bambote ne place okolanda biso, Gouffre les Gaulois, Ferre Gola dynastie. Toyoki susu barécupérer su ebwalon te, nayebi te est ce que eza vrai bien, eza kaka nununu. Ebolo te, balingi bayoka yo na sese teste. Ferre. C'est tout à fait normal, azalaki na génération baFerre ya kotaka, azalaki dernier moto amonaka, amona bilingi ya baFerre. Je crois ebote ndenge akenda mpe concert Angola. Oh, akendaka. Machuda Machuda Mandangi, nayebi yango. Moto moko mise moko alingaki mitimola, amilingaki na mitimola concert yango wana. Boto akenda te, donc Bolote azoreprésente bato tu bayaki na nsima baFerre, mpo amonaki baFerre, asalaki pont ya bato bayaki na nsima baFerre. C'est tout à fait normal. Bolote en plus aza bon chanteur, ayembaka bien, atya nzembo na ye oyo bato tu bayebi, aa na œuvre na ye ebeta oyo ebetaka ti lelo. Donc azomérita, plus aza poli, calme, aa na esprit Wenge ya solo, aa na état d'esprit wana. Soki le padre abengi ye, eza problème te. Harmonie, c'est tout un empire chapeauté par un empereur, couronné par basage oyo eza ba JDT, bababi. Sikoyo ezali lisusu secondé par baprince oyo ezali bamark House, ozo comprendre, banicolas oyo ezali baministère na biso, bango mpe epo eza ya bango. Fo toyebisaka bato ke dynastie ezali album ya Ferre Gola, mais apense ya kobenga bandeko ya ye, batya baœuvre, bateka, bakozwa badroit na bango, bakosala makambo tu, mais batyaka misika Kongo nini? Likolo. Donc dynastie, bato babanga, babanga nde makambo ekoya, mpo ekozala album ya ba deuxième album ya bajeune oyo ekosimba na Congo. Donc totyaka troisième album ya bajeune ekosimba. So tozwa Academia, esimbaka. Esimbaka, ok. Balingi biloko nyonso ekoma ya ye. Ntima ngolo yaya, ntima ngolo yaya, lelo asuki ye. Oh, Timangolo lelo asuka. Ah, Gouffre Gola. Ki nanga? Ah. Ki ya nani? Ya bango ko. Ya bango te. Ntima ngolo lelo asali nini? Asuka. Après deuxième album ezalaki le marqué, soit Kora faire vraiment meilleur musicien révélation de l'année. Ngai te. Na vocal ya pamba na nzembo ya école. Montere kan loba ko ke. Toyeli su na dynastie esimba. Yango moni bato Nga baobanga. na bi dynastie. Ferre azalaka na bacamarade. Le problème ezaka Ferre na bacamarade. Bato botangela ngai ese baka na bacamarade. Papa Bakardasha Ketiline akota na bacamarade, bawanga babengana ye, aa na camarade. Ah, babengana ye wapi? Yaka na camarade te. Oh. Mpo oza na bacamarade, fo ozala mpe na état d'esprit bien ti. Fo linga bacamarade. Yo kolinga teke yo kaka, yo kaka, mais yongo mpe na sebo etombo blanchi. Voilà. Mais namoni bandeko oyo babimisi maloba mabe par rapport to bamoni cohésion wana, bamoni mati collaboration ya Ferre Gola na Innoss'B ebaloli bato mitu to epesi bato maboma. Te, bato mosusu baza bahérésie, ce sont des bouffons et des phacochères. Moto lokola moto natangi, naotanga komoni mwa to mwa ken akotinda bato alobake bayoka nzembo ya Ferre te. Ye aza nani? Yoke défier culture africaine. Yo, tu es qui? Identité nono normal boye toyeba yango te. Tu es qui? Boya nono bamusée oyo toyeba nde bokota te. Tu vois, koto fanda kaka masasi na bangombe oyo omona. Yo mona musique po beta mpe bali te. Makolo ya bale eza te. Mais ouais, c'est un insensé, un indigène. Obenga innocent aza mboka te, oui, mais mboka te civilisé. Mais yo mboka te non civilisé. Innocent totya musique ya Kongo nini? Likolo. Yo totya musique ya Kongo nini? Na se. Baomona nani? Facochère. Baomona bouffon. Bato bazomona vraiment idiot. Oke soki tomemi oma kote bato baidiot bazala koza hérésie. Tu es qui? Olobaki bato bayoka musique ya Congo te. Bino bobeta kutu nzembo mo erata, bato bayoka yango te. Faute na bino moko, bobeta faux œuvre. Ese eza faute affaire. Ferre asalaka ba chef d'œuvre. Siko Ferre aza patrimoine, akutani na mwana azosala culture ya Congo ekende liboso. So balobi ke badiscrimina Innocent. Il dit que Innocent azalaka rwandais, mais lelo asalaka fierté musique nini ya bacongolais. Ta niveau, tellement on est infiltré, on est mélangé na ba ADF, na babanda molenge, tozoyebana te. Mosusu wana alatela bacaleçon na mutu, libabe na banda nango, banda kala bacaleçon baza règle, milateli na mutu, akakasa Ferre moto atia libabe te, eza Ferre te. Mais apesaka ye conseil quand même. Nayebi video yango tune, toloba bekufu, botyata video yango, esa bien nde baotya yango. Ocomprendre? Omonaka bato moko mpona bango elongwa débat ya musique ekoma acharnement na kovilipande. Tuna bango moko, vilipande na acharnement, ese bakoyeba bango po oyeba? Fo fanda na bande de l'école, koyoka masasi mingi te. Fanda na bande de l'école po oyeba vilipande. Ayoka masasi mingi. Ayoka masasi kaki ya masasi yango moko, asalingo soki masasi yango miziki te. Masasi eza miziki te. Oyo comprendre, masasi eza masasi, miziki mpe eza miziki. Voilà, tomoni awa 1 million de vues ya nzembo ya Mark House, King John, Fautif. Nayebi te baimpression na yo. Nayebi te soki okoki kopesa nga mo information soki nakoki kobosana po 1 million ya accompagnateur na biso, po eza nzembo na ye. Faut koféliciter. Oui, bakaliaki te abimisa nzembo, bapesa bango banzembo te. Ta sikoyo accompagnateur azobeta bachanteur tout ya orchestre moko boye, aobeta na bato ya nsima, aobeta na bachanteur. Ta niveau, soki bolinga bomema bango pembeni na lipata, eza kindoki te, eza koloka papa. Eza félicitation na Mark House, tokobetela yango tolo te, mais eza félicitation. Nga azopesa Mark House félicitation na makambo oyo asali. En tout cas, eza première fois banda musique ya Congo ebanda bamona accompagnateur. Sikoyo tala kote Ferre azala motema na mosala, atala na clip na Russie, asali su na Mbwela Loge, accompagnateur mpe Ferre aye. Foka nzembo, foka chant. Écoutez, Mark House abimisa guitare. Indindindi, bato balobaka oyo abetaka te, so oyo abetaka wana ezalaka ni bite. Banzembo nyonso esalamaka mpo babetaka na poto. Mark House moto arrange yango awa mpe abetaka. Bona abeta, eyindaka mabe. Na abeti home acoustique, tokende na abeta bavibes, tobeta makambo mosusu. Moto abetaka ata kokobeta na barépétition bongo. Mystique. Bango tout badandaka droite droitika. Mark House acompose awa, aye bango bakendaka kobongisa moke. Moto abetaka te nde Ferre alingaka bato bazala compétent, aotiki na orchestre, atya ye mpe su da. Mystique. Bona abetela Roger Ngwaka, zina zina zina, e zina mwana ya mama, mama eyoka nayebeli yo nzembo, totika ko yango. Bacampagne ya déstabilisation na tellement Mark House aza mire soda. E Kim Jong premier moto abuka internet, asisa bato tout, aye sikoyo na nga pose nga wana, yo ozala kaka soda mbodi boyele nga bango, moto acomplika Terminator. Tosali siko featuring. Panzi. Papo koleka te. Voilà, Gouve le Gaulois, tosola mpe mwa moke. Harmonie na Dynastie ewumeli quand même, bato bakomi impatient. Ewumela vraiment. Ferre Gola apesi harmonie, aza koharmoniser tous les sons ya monde na kati ya coffret moko. Tokobeta barumba trap, tokosala bafaux trap, tokosala ba R&B, tokosala ba musique urbaine mais ya classe, tokobeta la world musique na vrai sens du mot. Donc Ferre, il faut respecter banorme ya musique. Azolinga beta po eza défi, aza chanteur, akoti makambo ya bachant. Ferre faut beta moni regarde moi déjà, tiki bar likolo. Soki faut tobimisa banzembo oyo koleka regarde moi, Ferre ana temps na ye tout. En fait, toza na pandémie, baboutique ezofungama kaka pene awa, bato tu babimisa, basali baréduction ekoma ramadan. Bolobela yango te. Pourquoi bato basala baréduction oyo? Bakosala eza troisième réduction, ozo comprendre? Troisième, babimisa déjà réduction mosusu, ekoma ramadan. Nayebi yango te, bato faut balobela yango. Ferre Gola azozwa temps na ye ya kosala bachef d'œuvre. Ferre Gola asalaka bato, aloba yango, beaucoup font des œuvres mais peu laisse les chefs d'œuvre. Soki na pe wana alingi azala ye, atika bachef d'œuvre. Donc to bato tu balinga Ferre abimisa, eza babanya molenge, ce sont pas des Gaulois na bamouri ya bonne musique. Mais lelo ekosala nde nini komona Denis Lesi alobi ke asepelaka na artiste oyo ya kala, mais lelo te, bazongi kaka na banzela na biso? Alandaka mbongo wana, yebisa bango aza faux, aza déjà moto amibengi forfait. Nazomona aza azokoma na couleur aubergine, eza normal te. Aubergine, ntango yo ozozwa carola, faut yebaka ekomi so be aubergine te. So ayebaka te pourquoi, mpo na ayebaka te. Mais moto amonaka liboso, ntango alinga dinda, faut yebaka alinga di. Siko pourquoi yamona yango te? Ya prophétisa kutu, obosana? Te, nabosani te. Ya loba kutu ke le 18 enterrement Ferre, mais leona azorini. Fana prophétise te, obeta mutu na bango mpe kuna na ville te. Amonaki te ndenge akoma imam. Nayebisa bango alandaka mbongo. Papa mbaye mango te elongi ya Jésus bakozwaka po bakozala bato eyaka par rapport à baœuvre boyeba. En fait, bato baoye Bible elobi, même nature eza koenseigner bino te. En fait, bato, il faut tolamuka na eloko moko boye. Otala, nature eza koenseigner yo. Ona tike moto aye mpona mbongo, ntango azwi ya kuna, azwa vraiment 20. Ntango azwi 20, basi basimba touche makala moto pa aziki. Atala biso bagolo boye, tobwakela essence. Apeli. So apusani kaka, toada na briquet mosika, akoya te, papa. Voilà, merci beaucoup, vraiment merci na Gouvele Gola. Tokomi vraiment na suka émission na biso. Bandeko tu balandi yo, parce que toboyi na biso kokota na badétails mosusu, mpo bakomi koloba oyo te. Bino bolobaki artiste wana aza na succès te, me botangaka kombi. Biso otangi komba motu. Bango mpe batangaka koma Ferre. Omona maki moto asala émission, akati makambo mwana na putain de merde. Akati veme miso ya Rite, ake otyango na miso, asala analyse. Eza Rite aza mise na bango. Mystique e na ngai mpe natuna question wana ya Rite Nzele. Komona Rite Nzele ndenge akomi kodéformer message na ye moko oyo alobaki ke Ferre Gola patron malamu, lelo akomi koloba ke Ferre Gola abeti 7 ans paiement. Manipulation côté question te, aza manipulé pour détruire l'image de Ferre Gola. Moto auta na mombele na veni mbe kota yipui, emema ye ntina na Russie, na mboka Vladimir Poutine, amona KGB, abeta na yota, ezala na mbongo bana mombele. Tosola ti akenda ba Côte d'Ivoire, baabidjan, akenda bamboka ebele, atambolaka wana, akenda baguinée na bajet privé, amona baprésident ebele ya Afrique boye. Soki azalaka apa na bango na mbe anga amona bango, c'est grâce à qui? Ntango baofuta. J3. En fait, moto babengi ye déjà Rite, babakisi nzele, donc ye mo bazokwara te, kaza mwana mwasi. Sozotunanga makambo na ye, eza na sens te. Batie nini? Kombo ezaka nini? Rite. Batie nini? Siko yo so opesi mwasi mwana no Rite, baza so nzele, ata déjà nini? Ozo comprendre? Donc eza na sens te. Donc otunanga question na te, naomona nga mona na buzz, soki na fulu eloko moko boye, eza na Voilà. sens te. Merci beaucoup. Tokomi na suka émission. Baremerciement na bandeko nyonso balandi yo. Nga nanga na bato. Bwaka na yo, papa. Ah, vraiment, donc nayebi ke naoleka pa fe nanga Audace Milando. Nakoleka na mpe na Congo Promo. Congo. Namoni Hervé Bosita pene ya telemi kaka mpona libanga. Lelo abimi na 4 émission. Donc ndenge aza na kokatakatakata, Hervé Bosita mpe naosala provision ya un mois ya libanga. Nakobosanaka te mpe nanga Bienvenu Rossignol, le mannequin de Lion, napesi yo mbote. Mokonzi ya Ronald mobima, napesi ye mbote. Napesi Fiston Dynamique, napesi ye mbote. Napesi Alain Kemela, le garçon de disque. Napesi Ornela Baba, azalaka na yabe ya Ngambesi, napesi bango mbote. Léon Kiangani, napesi yo mbote mingi, Léon Kiangani. Napesi Alain Mwanda, mwana bela, l'homme barbe blanche, napesi yo mbote. Napesi Papi Kuka, mon vieux ya kati, Papi Kuka, napesi yo mbote. Napesi Glodi Wainat Banzuzi na États-Unis, napesi yo mbote ya kosakana te. Okoki kobosanaka te Yannick Kayengala, amoni visible, l'homme selon mon cœur. Namoni Tyson Kivila Pedro en direct ya Hollande, napesi yo mbote. Namoni Papicho Matengele Boulevard, beau garçon. Namoni ya Trésor Mpembele. Namoni Patoche, manager na ngai. Namoni Firmin Matoto Kos na Kinshasa koya. Namoni maître Dadi Yakuza, grande puissance, mese 60, agence Bwana Moshinda, eve na ngai Bwana Moshinda. Ah, Bwana Moshinda, ah, Bwana Moshinda. Kanga bi Foni George. Foni George. Foni George, bonne chance. Kanga taka babwaka deya, baolakela mbula epusani, bandeko, okanga kaka. Gouvele Gaulois, Bwana Moshinda. Défaut. Ah, mokonzi ya Chine. Bwana Moshinda, mokonzi ya ngwanzu ya Chine, atiki baagence fret maritime, fret aérienne na défaut. Napesi mpe nanga mbote. Napesi Emile Salomo direct États-Unis. Napesi boss Kovo Mambweni, motema ya mama Florence Lubaki, 5 étoiles na Genève, azalaka na vie na ngai Aime Makabis Confili, yaya kati moto aleki ya Gazou. Napesi Junior Kosi na France. Napesi Eisai Nyanga, le charismatique na Brazzaville, napesi mbote Eisai. Napesi mama Esther ya Fondation Lilac, motema ya vie na nga Sebadol Baleula, le Suisse noir, deux fois te. Napesi Grage Tonton Lala na Istanbul, talelanga ka ya Pamela Epengo. Napesi ya Willi. Ya Willi Mani. Nakomisa ya Willi Mone. Ya Willi Mone, ya Willi. Napesi Papi Sapo, chef de ville, Trésor Bokunzo Mikamba, équipe présidentielle mobimba ya mama Fanta Fofana. Banda na mama Fanta Fofana. Bishumu ya Cédric ya Makela. Bato bakwesa Donald Trump, babimisa Joe Biden. Oh. Bango wana, soki otie tembe, okovivre yango. Namoni Bibi, namoni Naomi la Japonaise, miso ya mikie. Vice présidente. Namoni Mese Christian Arnold Makumba, namoni Shadia Kolesha, namoni mama Sylvie Betty, namoni mama Eliki Tenge, namoni mama Madi Wembo aza na Kinshasa, namoni Mese Toussaint Mbumba. Lisoi, les motivateurs. Na l'île, les motivateurs, 1 million tokokisa yango. En tout cas, félicitation mpe nanga Toussaint Mbumba Lisoi, motivateur. Opération Champagne. Opération Champagne, napesi yo mbote. Pour plus de contact, Emmanuel Kalonji, coach. Emmanuel Kalonji, le sage coach. Inspecteur internet. Eh, inspecteur akosakana te. Pour plus de contact, eza nango simple: plus 200, plus 243 90 32 63 225. Ozwi groupe Legola, okokota contact na groupe, tokobeta nao lisolo, ekozala kitoko. Basoutien na bino financièrement, moralement, surtout spirituellement, eza très important. Boyebi kaka bandoki baleki na monde oyo, tokokangakangakangakanga bango déjà. Voilà, merci beaucoup en tout cas, Gouve Legola. Merci na bandeko nyonso oyo bazwi temps kolanda biso partout dans le monde entier. En tout cas, Papier Coffre depuis Turquie, talaka Héritier Ibulaka nde na koloba na papa JP, na papa Isdor Sylvani. Babotalaka nanga semaine oyo, bakolie kome kosala kitoko na elengi. Nabeti yango mpe mpo balobi New Cargo Africa, agence na biso depuis Istanbul. Otie mardi, ozwi vendredi. Nabosala yango mpo esala mwa kitoko na elengi. Pourquoi pas na Audrino Kifuada, le grand pétrolier, je te salue. Acteur Rigan Samper, homme vrai. Pourquoi pas Luda Chris fil à l'aspect des États-Unis. Merci beaucoup à Lucas Chiquito, le patron silencieux. Motema Ariane à la chocoline, la douce. Merci beaucoup à Joffis et papa Social Nzungu Yamen. Motema Rit la cadette Nzungu Yamen. Merci beaucoup à mon vieux Adricha Motomètre Bebazi Beba Tchafouin au Monayango. Je dis merci beaucoup à mon vieux de tout le temps, de tous les jours, Ali Baba, Ali Baba Son, on est toujours ensemble. Papi Pambou, en tout cas, bah, bon guérison na yo. Nzamba Sunga, maman, maman Mave Chungu. DG Polo te. Eh, DG Polo, DG Polo, topesi bambote. Donc bato tu balingaka biso, donc pesi bango bambote. Baza wana, équipe mobimba ya bureau ya papa Hervé, topesi bino mbote, mbote. Mosala kitoko, bureau baza compétent. Baza vraiment compétent, topesi bino mbote makasi. Ok, merci beaucoup en tout cas na bandeko nyonso bazwaki temps. Sanda Wangata, mama na Petit Bon Junior et Broli Diza match. Mon président Bruno Lubika, mbongo propre. Faut sentir veut dire vraiment etolomo ya mobali. Tosukaka kaka wana, etolomo ya mobali Hervé Bosita Mpene. Merci beaucoup na musée na nsima caméra. Pourquoi pas na Héritier Wata mpe kuna na nsima caméra. Makambo yango ezokende nde boye, topesa elengi mpo makambo yango epesa elengi. Pourquoi pas na Kiler Kilesi. Bandeko tu bazwi ntango kolanda biso, Kamsi Masiani, le séminariste Jude Boy Jigal Fiele Baye Ochudi, on est toujours ensemble. Tomonani. Tobosani motu moko, tokobosana ye te, wana tobosani mabe makasi. Nani lisusu? Carlos Miguel na kati ya Portugal. Ah, Carlos Miguel. Ye nanga Carlos Miguel. Na kati ya Portugal, ok. Deux fois te, tosisi na ye. Tosuka na ye. Na ye. Aza deux fois te. Na biso deux. Monatie botalelanga Kongo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo te eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo te.